Père Céleste, je laisse cet moment entre tes mains, Seigneur. Bénis ce que nous allons parler de ta part, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Bénis-moi, bénis ceux qui vont nous suivre au travers de l'Internet, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Sois avec nous du début jusqu'à la fin. Nous te le demandons au nom de Jésus-Christ, ton Fils. Amen. Shalom, shalom, shalom. Bonjour, bonsoir. Naye lisusu. Naye wabino frère Hervé. Naye tosola lisusu. Nakati ya liloba ya Nzambe. Je pense que les gens baninga mususu bazalaki béni dernièrement. Les Européens gens mususu bazala béni également. Alors sans plus tarder, nazwaki mwa reproche moke. Babisenga nazozala mwa molai trop. Nazala rapide et puis nazala mokuse. C'est la première qui bandeko. Il fallait tout sur la piste comment se fera l'enlèvement. Je ne pense pas que toko solango lelo parce que fagina si sa partie moko ezaki m'inspiré ezaki suite ya makambo to solaki dernièrement. So na koti partie enlèvement lelo te certainement samedi to solango. Alors toko so mukanda na biso na kotanga be écriture mingi te mais na kobana kopesa yango. So inazama mona moto na pesa ngo rapidement bino boko noter bo vérifier yango na ndako eza malamu mingi foto tanga pa Bible to prier ka mingi yango nde moto akola na kondima. Mais soki na moni ke pesi mwa difficulté na moto na mémoire na kosala mwa recours moke rapide mais na kobanda tanga mingi penza te. Alors esika bozwani bokozwa déjà mokanda ya Acte chapitre 19 verset D. Acte 19D kuna na kati tomoni apôtre Pierre azalaki kosolola na bandimi na bato ya ntango wana ya ntango na ye ayebisi bango alobi échappé nga moke boskizinga na kotanga mwa rapide parce que naona nasala mwa confusion moke ayebisi bango alobi avez-vous reçu le Saint-Esprit quand vous avez cru? Wana atuni bango motuna. Avez-vous reçu le Saint-Esprit quand vous avez cru? Parce que ezalaki akutaki bato bateyi bango na Jean, bateyi bango na bato mosusu bandimeli Nzambe. Alors pendant que bandimeli Nzambe basukaka wana nde ya kotuna bango motuna. Est-ce que bosi bozwaki molimo santo banda bondimaki? Parce que l'église ebandaki depuis na série ya Rome. Ezalaki ya assemblement moko esalamaki kuna ya bato bazali kosambela. Babengaki yango église ensemble na bosali appellation moke soki ye na koyebisa bino na kati église wana organisation eyaki kosalema ntango bato basorganize bakomi kotya baintelligence basagesse. Il faut faire attention na makambo ya Nzambe na baintelligence na basagesse ya bato komema makambo selo compréhension ya bomoto ke omoni te oyo ezalaka malamu na oyo ezalaka malamu soki tosangisa yango totie na kati église ezalaka bongo bomoni te ke otambola. Faut faire très attention na place wana nde diable afandaka penza nde diable akotisaka confusion na kati ya l'église yango esemaka oyo nyonso to eyaka ti lelo Nzambe azokoka kopesa bato molimo santo te na kati ya bamangomba eza cause ya babiloko wana baorganisation wana. Si seulement tokotikala kaka na oyo elobi écriture na molimo ya Nzambe wana problème eza te oza na mposa kogene ba 40 jours na ba 100 jours te mpozwa Saint-Esprit. Oza pe na ntina koloba maloba ebele te mpo prière na yo ezala exaucé. Si simplement totikali kaka na baécriture yango wana Nzambe aprometaki biso akotinda 7e messager na ye na ntango ya suka ye nde ntango akoya koremettre makambo nyonso na ordre mpona kolongola babiloko bato batiaki eza ebele frère. Je pense que ndenge oza wana osi oyoka deja basi baloba na yo mibatela Nzambe akobatela yo. Est-ce que okondimaka eza biblique te? Oui, eza vérité nazoyebi biso vérité eza biblique te okoluka yango de Genèse à l'Apocalypse ezalaka nango te mais tala nde esonaka bien mibatela Nzambe akobatela c'est faux. Nzambe na kati ya Bible atoni biso motuna ata yo mekanga kopesa réponse nango siko ovandi alobi na biso alobi qui de vous par ses inquiétudes peut ajouter un instant à la durée de sa vie? Nzambe mtatuni yango yo répondre nini par rapport à eloko wana? Donc eza faux. Mais bakwa nango ebele ntina baéglise lelo. Alors okoyoka lisusu bakoya oyebiso babino chanter c'est prier des faux.
c'est faux. Ils ont raté la Bible. Chanter, c'est chanter. Prier, c'est prier. Donc, ils ont un moment rendu les bateaux ça va biloko na bango. Nzambe ce quoi c'est que la raté que ceux qui oublient ça paraît être bon d'après bateau. Mais ceux qui ont les lobanaïté kuna au bakisi. So bakisi au freiner marche na yo. Bien comme on a ba manifestation ba don ba nini. Donc, assez à l'oba que les dons et les appels sont sans repentance. Moutako bongo la mutema, tout comme ako bongo la mutema, tenzamba bengaye. Tout comme nzambe pas kopé ça et donc. Donc, il faut pas que ça, comme mélange à makambo, na beti moi c'était mon kepoto bungate. Nde to moni a Pierre a tout ni bango ndengwana. Depuis bondimaki, bosi bozoli Saint-Esprit, bango babi, oh, toyoka mo atate. Ah, boyoka mo atate. Nda bandi kote ya bango, tout ça. Ezana alishan ndenge moko na apôtre Paul pa ye. Ayebisi bandimi atango wana tuni bango mutuna na acte 2:38 na mutuna na bango ntango balobi ke no te bayebi makambo Saint-Esprit te ayebisi bango alobi repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom du Seigneur Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés. Parce que Pierre a rappelé que bango alobi ke no apôtre de quel baptême avez-vous baptisé? Avez-vous été baptisé? Bango babi le baptême des Jean. Yebisi bango Jean avait prêché le baptême de repentance en disant au peuple de croire à celui qui venait après lui. Wana ezalaki pour la repentance, bato ba se repentir pour na kondimela o azoya. Apôtre Paul tango aye ayebisi bango alobi na acte 2:38, repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom du Seigneur Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés et vous recevrez les dons du Saint-Esprit. Saint-Esprit est un don. Eza yo sala befort na yo tete nzamba sa pronosango lokwa nzamba sa pronosango eza wana ezelaka yo omitia na liloba na ye epi eza mpo na yo donc longolaka babiloko bato babakisa oyeba ngo nde nini il faut otangaka bible mingi et surtout il faut yokaka to otangaka makomi au 7e messager atikaki ye nde moto bayebisaki ye afongola 7 kake oyo ebetaki wana alors na kati na yango bato bandimaki mitema na bango etutisamaki baimpozaki bango maboko mpe bazwaki molimo santo nde repo so ozwi molimo santo yo oza so na baexercice ebele akosala te yo okomi na repo okomi na point oyo na kati na yo lisumu eza so na place te eza so na place te oza mpe na moyen so ya kosala lisumu te oyo bible elobaki non ya nzambe basala lisumu te okomi na point wana pourquoi parce que yo ozala na lisumu tobenga yango lisumu d'autres termes eza lisumu te eza erreur ozala na erreur vis-à-vis ya Christ mais pas vis-à-vis de Dieu yango wana nde ntina nzambe atiaki Christ na katikati wana mpo na réconciliation wana so okomi na Saint-Esprit okomi na repos wana ekopermettre yo ke soki ozosala problème ozwi problème sikoyo fukama lobela Christ et c'est fini problème na yo eza effacé jeté na mai de l'oubli alors epa nzambe ata satan abimi aye koakise yo alobi kutu te eloko aokele kosala oyo ozoloba mwana yo wana azalaka bien asalaka boye atambolaka bien asalaki boye olobi nzambe so akei kuna atala boye alomona eloko te pourquoi parce que makila Christ ya likolo na yo yango nde ezipi eyebi biso pembe likolo ya nzambe eza parce que yo omitikaki kokoma ntina molimo santo eza sacrifice oyo okosala ya komitika kaka na maboko na ye napelaki bino na baki yaka ndenge ozali kolapa bandai te kogere te keno nzambe nga mpenza oyo natiki yango soki mpenza nasali yango non kosala eloko wana te eza na befort na yo te nde yo kozala sauve motu oyo fo asauve yo asi akufaki deja parce que nzambe koyeba kaka lisumu ekoyaka na mokili nzambe asi abongisaki deja mwana pa te kala afeke yo ntango okoya na lisumu omibundabunda te ose débrie te ndenge nini okobima na lisumu wana mwana pa te asi akufaki mpo na lisumu oyo osala wana me yo okosala yango na nko te ye akufaki mpo na bamasumu oyo yo osali accidentellement voire même mpo so osalaki masumu mosusu na nko babengaka yemiki te mais aussi loto ozwi position na yo otaleli yango mpa na ye otalisi posa na yo lobi nasalaki eloko oyo nzambe nana posa nango te nana posa na yo na sincérité ya koloba te lokwa moto asala hymne national
yo moko outi na mawa wana na motema no oleli mpo na yango oyo esengi Christ akoefase yango epuis mpa nzambe emonana te. Position wana ekosunga yo. Alors demere na kotanga liloba nzambe, demere na koprie, nzambe akopesa Saint Esprit akopesa ngo mokolo okutu yo oyebaki te. Epuis il faut sengaka ye yango zala toujours na bonne attitude. Balobi na biso na mokanda ya acte na Galate 5 so na bosante Galate 5:22 kuna bamontre biso différence entre bafruit ya molimo oyo biso fo totambola na yango parce que babi marcher selon l'esprit, vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Galate 5:22 so na bosani te, so na bosani bo comprendre nga bo trouvons ka na 5 quelque part wana, mais je pense que ça na Galate 5:22 balakisi ndenge nini moto ya molimo. Koto eza Galate 5:13 na 13 kuna nde balakisi bato ya misala nzoto ndenge nini bazalaka makambo na bango ya ndenge nini. Ntango yo okende kuna soko miyebi na mte parce eza na bato mosusu bamiyebaka te me na molimo yango ndenge nini na nzoto yango ndenge nini. Wana eza un peu exemple napesi yo omeka kodifferencie. Ntango okoma na molimo bakoteya yo lisusu bamakambo wana te. Molimo ye moko deja banda koyebi soki koyiba eza mabe, koboma eza mabe, oyo eza mabe, oyo eza mabe, me oyo etaleli baenseignement oza na mposa encadre moko lokola pasteur moko aza na Saint Esprit akontinue koencadre na baenseignement na banini, me mpona babiloko wana bamabe wana banini tout ça molimo ye moko abanda koenseigner ya. Alors na mwa moke soki oyebaki te okeka na Galate chapitre 5 verset 13 à 22 okomona nyonso to kuna baexplike yango bato ya misala nzoto ya mabe na bato ya mbuma molimo. Na mbuma molimo ntango yo otala yango obandi kose compare na yango, obandi kosenga nzambe yango, obandi koprie chaque fois omoni osali makambo eza contraire na yango, ofukami obondeli oleleli Christ osengi mawa na likolo na yo na yebisaki bino ntan yango etikali moke me ntan yango mpe eza nanu ya grâce yango parce que tolinga tolongwa na grâce mpo tokɔta na nini na loi ya nzambe na colère ya nzambe, me wana eza mpona biso te, eza mpona bajuif. Mpa na biso soki grâce wana ekatani c'est fini parce que tokoni déjà na temps nango ya patience ezokende mpona kobengana ekende mpa bajuif na peu de temps, me mpona baoyo baolandanga na video oyo bakozala na susi ya baame na bango bozwa décision na mwa ntango etikali grâce yango ezodemere ya kolanda Christ ya kobondela ye. Nayebisaki bino totangaki na Jean chapitre 3 verset 36 ndenge nini nalakisaki bino ke oyo nyonso to akondimela Christ ye azwi vie, me oyo nyonso to akoboya Christ balobi colère ya nzambe ezodemere. Seke nayebisaki bino nzambe asilika depuis jardin d'Eden kanda wana mpona motu mpo elongwa il faut ka Christ. Donc yaka pa Christ kanda wana soki elongo nzambe ntango akoya okozwa ngolu. Lelo na oza mokose nayoki baconseil ya kelke bato bapesaki ngai na soki awa mpona lelo samedi tokosolola ndenge nini enlèvement ekosalema. Que le Seigneur vous bénisse, que le Seigneur soit avec nous tous. Amen. Merci.